poto babinaka esu poto te po bakangi ba aéroport na bango. Esimba te. Esimba te, mais babibi ke il faut que toi tu te protèges. Tu te protèges à nini? Un mètre, coronavirus. Est-ce que yo oza coronavirus? Te, mais il faut un homme de loin voit des mal de loin. Tika na bafrançais, lobi na lingala mpona comprendre. Boye mpe tosaka boye Naomona kashi nye. De Paris, esimba te. Omotikino bakashi na biso, ase yo moko osentir te, esimba te. Ya kutu vitesse o Vitesse ya nini? Moko ndenge oloba bongo esala ya mabe, nataka kashi me te, bebe, nataka kashi. Sona okomi koakisangaki naza malade. Ah, MC nyonso yango, moi aussi etatan nga fonaki epoto po telelisanga bebe naboyi nakee na poto na coronavirus. Ato bayoka posa poto na mokili, yo okoma kaka nga fo poto, nga fo poto. Metino akikita alinga bengisaka na poto. Na bongo na boyi ayebisi yango mpe metino akikita ye mo abenganga makenge, naza posa na bengisa de 6 ans de Paris, mais lelo te de Paris. Est ce que oza coronavirus yango? Bébé, c'est protéger ngana oyo tosola na Aron Mutamba, le manager depuis États-Unis, babengisa biso na Serena Mokala Baron landako. Bébé, s'il te plaît, tosalaka boye oske tosali besoka coronavirus.